Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Chevalier et chevalière de la plume ici présent dans le cadre de cette point de presse. Nous sommes là avec JP Massamba, le coordonnateur général et principal de la fondation Tokanisa. La fondation Tokanisa nous a invités, on ne sait pas de quoi il va dénicher encore cet avant-midi. Nous sommes là avec la presse et avant tout, je vais vous informer que je ne suis pas seul, je suis avec ma concierge Jemima Ibele et aussi Julien Botalatala et les coordonnateurs de la fondation Tokanisa. Je dis déjà bonjour à tous les concerts, à tous les confrères. Jemima Ibele, à vous la parole. Voilà, bonjour à tout le monde. Comme venait de le dire le président Junior Moyowa, nous sommes réunis ici par rapport à l'invitation oyo le président JP Massamba nous avait invité par rapport il y a 10 ans. Il y a Fondation Tokanisa et puis tokoyeba eza nini nini ekosalema pendant ces 10 ans, quelle sera l'activité autour au bokomona. Alors nde kaka président toloba, nous sommes ensemble avec Julien Botalata, la bosse. Julien Botalata, un mot. En tout cas, merci beaucoup la presse congolaise au honoré président JP Massamba pour la fondation Tokanisa. Nde boutique a été. Aza wana na bino ba question eza ya bino kaka ndenge président Junior Bowa ba uti koloba, ah, ok. Ba question tomoni ke ba ndeko mosusu esi ba poser, to meka mpe ko poser mosusu pour que tokende na mwa mbangu. Et puis tozala mwa mwa malamu côté ya ba titre. Merci, c'est tout. Merci beaucoup. Nous sommes déjà là avec l'invité, le président, le coordonnateur de la Fondation Tokanisa, JP Massamba Losako. Bonjour Nayo, ndeko Junior Wabo. JP Massamba, 10 ans, ça s'est fait. Na évité moi narration, va pas comprendre il s'agit de quoi aujourd'hui. Merci Bayembo Kawata Labiso. Je prends ndenge balobi. 10 ans, ça s'est fait. Jour pour jour, la fondation avait totalisé 10 ans. C'était le 27 mars 2023 aux Ali, totalisé déjà 10 ans. Il y a un cadre, il y a la festivité, il y a 10e anniversaire, toujours continuer ti na fin de l'année. Il y a un moment où ben sibino presse, ba imbo parce que activité mon monene nous sala ma awa na samedi le 12 août, c'est samedi activité monene nous sala. Marche de santé et puis nous avons remise des dons. Et puis la prestation de l'artiste et musicien Adjani et sa collaboration pour Sali ou bien Yonde Moutozo produire. Non, c'est la fondation Tokanisa qui a produit Adjani pour nous clôturer, en fait, pour nous célébrer plus de 10 ans à Bisso. Il y a un autre monde qui est célébré avec Adjedje Adjani, c'est célé. Merci beaucoup. Totiki, ma question et pas ma chevalier, na ma chevalier de la prime au bazar déjà. Je crois que na, na arrière-plan na biso bomoni bino moko bâche ya fondation Tokanisa oyo ezoloba déjà nyonso. Batie carte ya République démocratique du Congo avec les artistes oyo bakita biso déjà. Celui qui a une question de tolobaki question moninga tuni kotuna yango lisusu te. Qui sera le premier? Oza na question oye liboso et puis on s'est présenté comme on a comme chaîne président Zana pour nous répondre. Mon frère. Bah, oh, déjà, bah, là, bah, question, 3 personnes, tous en série de 3, série de 3. Bon, pour ça, ni déjà liboso. Tala, kuna. Merci beaucoup. Merci. Contre-jour. Contre-jour, Makati. Sauter Basinga. Ok, merci beaucoup. C'est là. C'est bon? Ok, merci beaucoup. En tout cas, un grand merci à président JP. Et en tout cas, moi je m'appelle Wajakin 24 de la chaîne YouTube Yabiso Podcast TV. En tout cas, nous tous nous avons des abonnés. Pona nini, soki kaka likanisi ya kosala fondation oyo tokanisa. Ozwaki idée oyo pona nini kokanisa kaka bandeko oyo ba artiste comédien oyo batika biso mutakala. Motuna nga mibale ezali boye. Pona nini te na conférence de presse na yo obengisi ba Baicone, baartiste comédien lokola Ladi Esobe na président ya ANTPC na nkombo ya Masumu. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Qui d'autre? Série de trois questions. Qui d'autre a la question Aleka a posé comme ça le président. New Congo Télévision, DM5 Télévision, chaîne chrétienne à Londres. Question na ngai mingi epai ya président Jimmy Massamba. Félicitations d'abord. Merci. Parce que 10 ans, c'est pas facile. C'était 10 ans, moi, akoli, atangi primaire, puis bientôt akokende déjà okende secondaire. Donc voilà. Félicitations na yo. Moi, motuni eza boye. Lelo, tomoni 10 ans ya fondation Tokanisa, ozofete bien sûr. Obanda na biso, oza na biso. Nini oyo tokoki kozela après 10 ans comme baprojet ya société oyo fondation Tokanisa, JP Massamba bazokanisa, et puis il y a beaucoup d'artistes oyo batika biso mpe, mais mingi ofocaliser kosunga baoyo baza lokwa bacollègue na yo, mingi ozotala basi na bango, bana na bango misu, pourquoi pas okenda mpe koassiste bango. Merci, c'est vrai. Merci. Merci Jean, répondre bango. Oyo amoniki ya Point de presse ya fondation Tokanisa, je crois ntango Ferre ube Fally asalaki point de presse, namona ye Wera te, Kofi te, nini te. Donc déjà ça tombe kadik. Likanisi ezwaki mpo tocrée Tokanisa mpona nini? Bato bayebi nga mwa mobukala, naza moko ya mécène oyo asalaka mpe mambo etali culture. Alors na liwa ya vieux Doudou Ngafura, mpe ya son âme, toke 16 ans yango, plus de 17 ans, vieux Doudou asenga aide, bato baaider ye. Nako aider vieux Doudou te, vieux Doudou akufa. Alors nalaki na voyage mwana mobembo na Chine. Nzambe azoyotanga na ndoto ke napesi yo mission. Naloba yango chaque jour na baémission: napesi yo mission, osunga bana betike. Il faut sala fondation moko oyo en aide ya bato oyo bazalaka lokola yo. Je me suis posé la question, natuni nakosala nini, fondation yango kombo nani? Na ndoto abino so natya Masamba. Abino soki otie Jean Paul Masamba, mokolo oyo okufa, makambo mpe kei. Mais napesi yo kombo Tokanisa. Eza kombo inspiration na nga te. Apesi nga kombo ya Tokanisa, c'est-à-dire quoi? Tozokanisa bato bazalaki lokola biso. Tovandaka na badadi, toliaka na bamundweri, tolia na bato ebele, lelo baza te. Tozokanisa mémoire na bango mpo bazalaki lokola biso. Deuxièmement, tozopromouvoir, soki otangi statut ya Tokanisa, kopromouvoir les artistes. Lelo babi artiste ne meurt jamais. So natuni même bayemboka baotala biso awa, nani abetaka ata lisolo ya Charles Matufueni, Ebale Mondial? Personne qui parle encore na Dadi, même Mindondo, même Tatuka Lombo, même nani, Chako, personne. Donc quand l'artiste meurt, akenda dans les oubliettes. Alors lokola Tokanisa ye, chaque année tokono garder mémoire pieuse ya bandeko bazalaka lokola biso. Donc voilà un peu likanisa Tokanisa, mpona kokanisa bato bazalaki lokola biso. Et puis bato bavoyagea, bakokoda nzombo, bamama Moseka, bamangobo, bamongita, bato oyo baza na poto, bangadiadia, tozokanisa mpe bango na esprit na biso. Et puis tozokanisa biso moko, bomoi na biso. Yango omonaka toza na cordon ya cinéma awa. Tokanisa na département ya cinéma, toza mpe na département social oyo mama Poso mpe azoya. Donc c'est à dire chaque Tokanisa eza na structure mobimba, eza na badépartement na département. Voilà un peu likanisi oyo eyelaki ngai na créer Tokanisa. Puis ye moko ake plus loin, apesanga verset ya Jacques chapitre 1. Alobi na nga verset 27: "La religion pure devant l'Éternel notre Père consiste à soutenir le veuve et les orphelins." Ya lelo nga nano okufa, Joel Bizarre akufa, atika mwasi, atika bana. Ese toleka totala bango? Mundweri, bato ebele batika bana na se na moi oyo. Mais to tozosoutenir bango, baveuve na baorphelin. Yango baobjectif primo ya Tokanisa. Ndeko alobi nazalaka mingi bato bazalaki proche mpo na ngai. Non, Tokanisa eza universel, eza universel kutu. Bato bazalaki proche so na bino yo, est ce que Bale Mondial azalaki proche mpo na ngai? Non. Est ce que Joël Bizarre azalaki proche mpo na ngai? Non. Ya tant que moto abengi aza artiste, Tokanisa venir en aide mpo na ye. Mais tosungaka mingi oyo bazali bana ya membre premier degré, mwana membre nano oyo asadere na Tokanisa, apesaka badroit na ye. Soki azwi problème, toyei kosala baintervention. Mais azali mwana membre te, azoyoka na mbela Tokanisa, akipaka na yango te. So aza na problème, tokotala, tobalance nano. Soki toza na problème mosusu te, nde toye en aide vers ye. Mais soki ecoïncide, tokutani na baactivité na biso, totala nano primo biso mo bana ndako, secondo nde totalaka bango. Pour baprojet à venir, pour ton information, toza na assurance ya santé. Tozobela chaque jour awa, tozwaki assurance ya santé ya baartiste congolais nyonso. Oyebi eza artiste azwa Carte bapesa te, aya na Tokanisa, topesa, toza na carte na biso 5000 francs le mois. Oza traitement ofele na 5000 francs. Tozali contrat hôpital, bamama veuve eza ofele, baorphelin mpe eza ofele, mais biso moko tofuta 5000 le mois. Oza na droit ya soki obeli, même oza hospitalisé, o opération, o mwasi na boti, eza ofele kaka na 5000 wana. Tata, mama na bana na, mais mwana aza na moins ya 18 ans, oyo aza na se ya 18 ans, c'est 5000 francs le mois. Deuxièmement, projet toza nango ya agricole, projet ya bilanga. Donc tobanda déjà, toza na 10 hectares oyo fondation etiaki na nzela, tozosala bilanga oyo tozwa tosurvivre, tosunga mpe mabota na biso. Voilà un peu question oyo na ngai na répondre yango wana. Merci beaucoup. Qui d'autre a une question à poser? Grâce Makaba, OMSA TV. Baki. Tu te présentes. C'est Grâce Makaba, la lumière, OMSA Télévision. Lorsque oyoka maloba président alobi, ngai natuna ye comment ça se passe du côté financement, parce que olobi tokanisa eza likambo kosunga bato. Alors président aza na bato oyo batiaka ye appui te? Président se dit naa na bambongo nanga ebele na kobanda kosunga bato, parce que nauti outi koloba awa que il faut moto azala membre mpo osunga ye. Je me dis, mpo osunga bato, faut bazala susu membre, bien osalaka nanu volontairement, après bamembre mpe bakoki koobtenir, ou bien ezali na mwa pitokwa de côté wana, omeka mpe koéclaircir biso. Merci. Merci. Merci beaucoup. Nake plus rapide, oyo aza na question akoleka na ye nde biso nalobi to tobi moto azala membre, structure nyonso ezala epelaka na mai ya bougie. Mai ya bougie eli bacontribution na biso moko. Quand on vous dit par exemple na Tokanisa, le mois c'est 5000 francs, 2 dollars, telebanda 2 dollars le mois, tu fais ta cotisation peut permettre yo soki ozwi problème, Tokanisa mpe esunga yo. Mais moto oyo asengeli mpena azwa 100 réussite, basungaka ye, eza d'abord un primo nazobandela mwana mamba. Mais c'est biblique, non? Jésus Christ, grand prêtre de Nazareth, akende femme samarite azolia, abipesanga ta damso apam nalia bino bilei oyo eza désormais na bana, eza na badéjeuner na bambwa te. Bilei tobongisi kaka uniquement mpo na bana, mais ata mbwa mpe abénéficie na mikuwa. C'est-à-dire quoi? Na terme nango aloba nini? D'abord bana Tokanisi oyo bandima base sacrifier, bavanda na biso ba 5 ans, ba 8 ans, ba 10 ans. Quand eux ils ont des problèmes, toyaka vers bango. Après nde nalobi totalaka bato mosusu. Koloba fond, tozalaka na bapartenaire événementiel, bato bayebi ya Robert Makala, docteur Songaba ayaka na moment baévénement ya moi na nzanga, ayaka mpe na moment événement e Mati Mobidi CBC. Bango bayaka ntango ya baévénement. Mais ntango totikalaka ba vie quotidienne na biso awa, donc ça n'a rien à voir. Mais quand vous avez des activités, so nasali appel na bango, Songa Bao ayaka, bato nyonso bayebi ke Robert azalaka un fond deux fois pas contribuer. E bana ya Tokanisa bango moko na bazwaka na en main, basoutenir activité na bango pour réussir. Et le reste, bandeko mosusu bayaka oyo balingi acontribuer pour la bonne marche ya Tokanisa, aza welcome. C'est un peu ça. Merci. Nous avons aussi les Nasepeli na likanisi oyo président na biso azwi ya Tokanisa, azwango banda kala. Nalingaki kaka natuna mwa motuna moke: est-ce mpona kokanisa bawei na baoyo baza na bavoyage, est-ce moyen ezali te mpona koyedaka mpe bandeko oyo bawei na biso batika? Po ntango tokoleka mpona kosoutenir soit kokanisa bandeko na biso bawei oyo déjà bakenda, koyeba mpe ke baza na bafamille. Est-ce na bafamille na bango baza koévoluer ndenge nini? Batika bana, batika bandeko. Je vais poser la question. C'est une question, une proposition. Eza question, eza proposition. Ou bien so badépasse. Admettons, toza na kambo awa ya ndeko na biso Stewa Inga. Stewa Inga akufa. Toza so na kambo moko ya ndeko na biso Ntiengo. Ntiengo akufi, bana nyonso baa na Ngola. Moto atikalaka awa Lorette. Azalaka mpe na Ngola. Sikoyo oyebi so kolanda bango ndenge nini? Po bakenda bango Ngola, biso bakenda poto. Bosala suivi ndenge nini? Basalaka suivi oyo toidentifie bango nde soki toidentifie déjà bafamille, toyebi bafamille baza autant na baoyo bazobakisama. Motu mosusu ali atiki mwana be, atiki ndeko te, trace eza te, tokoyeba o ndenge nini? Ya eza mpasi na motu moko takovanda na Congo, même pas président moko takovanda arépéte yo nombre ya bafamille bakufela aza te. Il y a des artistes oyo baza na baghetto, baza artiste, asala talent mpe akei na ye, c'est fini. Et puis famille babosana mpe banovanda na lopango, banofutela balongo. Baza suka te, mapango batekatekateka, identité na bango ezala susu, eza vraiment passe. Opposition ezala biso difficile mpona kosalaka suivi ya bafamille wana, ata leta osala yango te, je crois. Merci beaucoup. Je crois que s'il n'y a pas quelqu'un d'autre pour nous poser question, oui, pour le la deuxième partie. Quelqu'un a ça? Oui, Amigo Jelly, artiste et comédien. Les artistes et comédiens sont venus pour soutenir leur président, c'est tout à fait normal. Ils ont aussi leurs préoccupations, ils ont aussi des questions à poser. Pour celui le cordon ya Salongo. Nabengi groupe Nzoi, oyo bacréé yango na 79, napesi Nsakala. Johnny Nsaka, celui le cordon. Nabengisi groupe ya liboso, groupe Maboke, Papa Moussa, batikalaka ya 3. Deux aza na moko aza na poto, mama Moseka, Papa Moussa kozala wana, mama Impala, bakoko na biso ba icône. Nabengisi groupe Salongo na bima sasa azwaki informé bango nyonso. Elombe napesaki ya titre personnel mpona mamba Salongo, emambo ya Simba. Nabengisi Nzoi, nabengisi Minzoto Wela Wela, représenté par Manfoura Passe, Taking aza na Angola. Ya kozwa ba père, ba, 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 ba ndeko nyonso Minzoto Wela Wela bakozala wana. Bato nyonso oyebi ba géant oyo obenga oyo ba bandeko nyonso oyo Nzambe a élevé bango, ba Esobe, ba Vie de loin, tout le monde est informé par une invitation, ba des baisses oyo nyonso yo oyebi, ba de la foi. So moto aye te, oyo eza problème na nga te, eza problème na nga te, parce que quand tu veux combattre tokanisa, omi combattre yo moko, ozobosana ke liwa eza fatal, un jour tu partiras. Ya so nasala exercice moko moke awa, ndeko batala biso, tozala na bato oyo bakanaka te bakokufa, mais liwa emema bango, mais na makanisi na bango ezalaki baosala projet mo bakeke part. Pululu azotourne lundi, abi aza na tournage lundi, alali na 1 heure du matin, amemi mwana na 1 heure 10 minutes, akokosa mwana, Pululu akufi espace ya 10 minutes. Dadi Dikambala basali opération na espace ya 20 minutes, babimisi na chambre opératoire Dadi na 20, na 21e minute Dadi akufi. Mame Shako, Shako basali ayi problème ya minu, akei na hôpital, boyebi suite wana. Ye akei na idée na ye, baopesa bakisi esila mpo alongolaki eza linu, aza na tournage, aza na duchesse, mais peut-être la mort ezwa Shako na mbeto, akenda. Mama Ewaso, tokenda na Junior, mama Ewaso totala ye lelo, lobi akufi. Mama Ewaso aki na koma, tokenda otala na ndeko Junior, aoloba kutu te, asengi bana tokanisa bolimbisa ngai. Lobi nango na pokwa mama akufi. Vie na biso Maboke azalaki na Vespa, azokende RTNC, asala accident na Kitoki Mosi na Selembao, vie akufa. Leki na biso visa pa mwana, ndeko na biso visa pa mwana, mpasi ya kobota, ake kobota, atika biso na mwana. Mindondo Solange na moto, bamemi na moto espace kaka 10 minutes, asali AVC, bakitisa ye boye Simba, bakoti na église, prière, prière, mama Embo, 4h30 Mindondo akufi. Mundwere awuti tournage ya Major Bisadidi, azongi ndako pa AVC, un mois na hôpital, Mindondo akinda. Ndeko na biso Tatuka Diombo, boyebi suite menacée, et puis l'espace ka minute toperda batatuka lombo ya baliwa bato wana ekoteya bino te. Joel Bizao akei kopa kozonga, bomonaki ndenge basalaki ye suite na ye, mais na likanisi abimi na ndako azoya kozonga, mapa ayebiki ndeko azoya kozonga, mais ndeko azonga te. So ngai na yo tozotala, ngai na yo, est ce tolekaki bato wana bakufa bamort tragique, bayebi mpe na makanisi na bango ke 2023 vite osala boye, mais liwe ememi ye, lelo akoti na sa mabele. Soki moto akoya te, boza témoin, Nzambe amoni. Ngai napesi invitation na moto nyonso, bagroupe oyo nayebi na répertorié tout, ezala ya Tiango, ezala wapi, et tous baza invité. On a prévu biloko ebele mpo baza invité. So moto aye te, je n'ai rien à voir. Mingi baza bajeune frère, bajeune sœur, na kosala komba na bango te, parce que toza même domaine. Makambo oyo, je crois naza clair. Oyo etelema ma cinéma, cordon nde akoki expliquer no ndenge nini. Expliquer mambo tuna ya cinéma. Cinéma, en tout cas merci beaucoup. Est-ce qu'il faut zala membre atokanisa po prester? Non, na cinéma tokanisa tofonctionnaka boye. D'abord toza na bamembre effectif oyo baza na bamembre ya fondation. Ntango tosalaka batournage na biso, bandaka na biso na kati ya fondation, et après tosalaka bainvitation. Neti actuellement na biso toza na tournage, tozotourne na bato mosusu ya libanda, baza bato ya fondation te. Donc po otourne na fondation tokanisa, ezodépendre kaka te ke faut ozala motu, mais il y a des demandes, tosalaka bademande, parce que esengaki motu moko boke, esengaki fallait neti toazwaki nango lobi, esengaki bose par rapport ya travail na ye, ezalaki na bose travail na ye, batournage mosusu taka na bavie masasi, donc ainsi de suite. Mais eza mpe mabe te soki osepeli oya kosadere na cinéma tokanisa, eza mpe mabe mpe te. Donc côté wana vraiment tozalaka na ezalaka obligatoire te ke fo ozala kaka, non. Soki osepeli, okoti na. Eza na bato mosusu bayaka mpe, azaka na cinéma na fondation, tobendi ye kobenda. Donc c'est ça, merci beaucoup. Merci beaucoup, amis internautes. Merci à tous les chevaliers, chevalières de la plume. C'était là la première partie de notre point de presse. On continue toujours et maintenant on va laisser la place au président JP Massamba à présenter du menu ya jour wana. Ça va se passer comment? Déroulement nango tout. Déroulement nango. Merci beaucoup, Ndeko Junior Moyowabo, Congo Uni. Ossature ya programme ezali boye: ce samedi le 12 août, samedi oyo, donc lobi après, le 12 août, tobengisi biso nyonso, bafan, le journaliste, presse, parce que les gens babosanaka, bozali bato baaccompagnaka biso na baévénement, na bafete na biso, na kokufa na biso. Toza obligé fu tozalaka na bino po kusu ata oboyi kusu, mokolo okufa, kusu abimaka. Mais bon, moye boboyaka ye, mais jour yo okufa, kusu abimaka. C'est-à-dire, ossature ya programme, samedi le 10 août, toza déjà na 7h30 na rond-point Huilerie. Tobanda na marche na biso wana, baprotocole na biso, mama Belda kozala bakosunga biso. Toza na bamai, totia mwa tente wana mpona kotia mwa mai, point de repère. 8h30 départ, tolongoli Huilerie, tozwi Prince Kasavubu tout droit, tokoti avenue Kasavubu tout droit, tokende rond point Kipwanza, toke tout droit na place des artistes. Alors na place des artistes, tokita mwa moke wana mpo totika mbe, tokotika mwa mbe na bandeko bazalaki lokola biso. Sadi mbe ezali gerbe de fleur, tokotika yango wana. Pourquoi tokotika gerbe de fleur wana? Baesprit na biso, milimo na biso eza na place ya artiste na biso. Tozo comprendre, milimo na biso baartiste evandi na place ya artiste. Preuve ane, bakombo na biso etikala wana. Alors moye tokende na bacimetière ekozala te. Tokoya wana, toya kotika bambe na biso. Toye mwa circonstance epesama wana, toye totiki mwa mbe. Kolongwa wana, direction prince na biso kaka ya Kasavu, je crois. Prince wana ememi biso université, tokotela awa na Kauka, entrée Kauka, ti toya kochute na terrain Ekankar na Yolosi, place podium ekotiama, place milulu ekodéroule. Emplacement ekosalama wana na baprotocole, place bakopesa mwa moto mwa jus, mwa sandwich, mwa eloko moko mpo ogrignoter quand même. Eza na cadre ya faire partie ya 10 ans. Alors bakosala mwa bamini kiosque, bato bakotekateka biloko bakozala wana. Ossature ya programme: présentation d'abord ya Tokanisa, modérateur akozala wana, tobengisa baveuve na baorphelin oyo. Ava tobanda, tokosenga merci. Merci na biso ekende na bagroupe théâtral oyo ekolisa biso na bomwana na oyo tokuta yango na Congo. Tozalaka na quatre grands groupes oyo tokolela. Na 1960 toyaki na groupe Maboke, 60 groupe Maboke, papa Musa kozala, mama Impala kozala. Na 75 toyei kozwa groupe Salongo, oyo bango nyonso grand complet bakozala. Et puis toye na 79, toyei kozwa groupe Nzoi, bokomona Ntiakala, baPauline Pembele, tout le monde. Et puis toyei kosukisa na 1980, Minzoto Wela Wela oyo papa Bifalo asala. Nde tokozala biso nyonso wana mpo tobetela bandeko wana maboko. Eza te soki obeteli maboko, ye aza danger koleka, oyebi otuna koleka bango, mais eza bato babanda mosala avant biso. Ya na vie na bino, so respecte bato babanda avant yo te, c'est nul. Soki oboyi bango, eza droit na oboya, mais ntango ye azalaka na 60, yo ozalaka te. Ntango azalaka na 70, yo ozalaka te. Yo botami okuti ye. Bravo, ekozala malamu mpo population, opinion emonake toreconnaître bandeko na misala, bapi tokanisi bango, tous ces grands groupes wana. Ngai nabengisi bango et puis tokosenga merci na presse et puis merci na baartiste nyonso. Sur ce, kodéroule sikoyo baremise ya badon oyo topesa na baveuve na baorphelin. Il y aura barentrée scolaire, il y aura babalo. Tokosoutenir bato oyo toza baliste yali mpo tosoutenir bango bakende en avant. Par après, soki esili, nde tokende na badivertissement, bale koprester mambo ebele ebele, kosala musique tu toya kochite na Jani Cécile mpo nde moto aclôturer soirée wana. Mais le 17 décembre, tozalaka na journée mpo toclôturer 10 ans, mangeons avec nos enfants orphelins. Chaque le 17 décembre tosala yango, tolia na bana bitike oyo. Oyebi ke artiste moko azalaka o garçon na biso oyo akwaka na moto wana, o bana na ye o nini. Bakozala invité le 17 décembre, mangeons avec nos enfants orphelins. Donc programme epesama yango. Président JP Massamba le 17 décembre ya année oyo ezala mwa exceptionnel parce que tozala déjà na moment ya propagande, bosala yango ndenge nini? Non, non. Wema propagande. Non, eza le 17, la propagande eza na élection soki ekozala. Propagande eyebana na novembre ti le 20 esili, le 22 élection. On n'a rien à voir avec propagande parce que biso toza na salle, tozwi sa, topesa bainvitation, bato baoya. Je crois que propagande ekwamboye monene eloko te. Propagande esama, bato baokende na bango wenze, bato bandokende misala, baokende bawenze. Oyo aza politique, il fait la politique. Oyo aza politique te, nous, nous sommes apolitique, toza na kati ya salle. Donc voilà. Mwa numéro ya téléphone, bato bakocontacte mpona sponsoring. Naza na Ngoma Kinshasa, plus 243 89 89 97 076. Na bandeli, plus 243 89 89 97 076. Abengi et puis tokoprojecte baimage na biso ya bahommage depuis tobanda. En fait, depuis tosala mame waso, bahommage nyonso omoni ya Tokanisa, tokobalance yango jour wana, jour pour jour. Tozototaliser 199 activités depuis tobanda, 179 activités, 179 oyo wana ezala 180 activités depuis Tokanisa esalama. Merci beaucoup. Julien Botalatala, un mot. Nayebi te, merci beaucoup na bato botali biso partout dans le monde par rapport ya 10 ans ya fondation Tokanisa ya président JP Masamba. Président JP Masamba, source ya provenance nde bajuriste baba acte nyonso bozambaka na source ya provenance nango, source ya provenance ya finance, parce que euti oyebisa biso ke bozwaki makanisi wana sur le plan spirituel, ezalaki badirective spirituelle, ozalaki mpe libanda ya mboka na Chine. Mais sikoyo, sur le plan ya finance, mbongo wana ezowuta wapi na bato baotala biso? Ozaka na basponsor événementiel nde yo. Kaka na ntango ya likambo. Ezali permanence wana, finance permanent wana eutaka wapi? Source ya liboso, merci beaucoup ndeko. Bana Tokanisa bango moko bacontribue. Sur toza na problème oyo, tovisite mutu oyo, mutu abeli, bango moko, amour et compassion. Biso devise na biso yaka amour et compassion. Ndeko akoki kokufa lokola Cheko. Oyebi Tokanisa esala nini mpona Cheko? Baartiste bakufa ya Tokanisa, biso moko nano tozala nano avant mopaya ya omoni. Baanglophone balobaka so ngai edabi how much you have. Bon, ngai na yede oza na combien? Donc nga funa aza na kimbudi na nga mpona asala baactivité. Donc biso moko na bana Tokanisa, bacontribuable bango moko, même événement oyo basoma ba t-shirt mpo événement, un dixième nango, 10 dixième mpe pour 10 10 point na ngai nazwaka 10 %, nazwaka nabomba yango mpona baévénement ya Tokanisa. Nasala bilanga, nasala ma domaine agricole. Donc natekaka, nateki eloko boye, nateki ngulu, nateki ntaba, ngombe, pondu, machin. Oyo nazwaka, natia caisse d'épargne au cas problème grave ye, nazala capable nabimisa ata 70 % et le reste ya Président JP Masamba, mpona nini teke ndenge olobi ke oza déjà na domaine agricole, na bana to mpe bakoko ya baartiste oyo batika biso par rapport ya likanisi ya fondation Tokanisa, est ce que ezali mpe na kati ya fondation Tokanisa proposition ezali to projet ezali ya kozwa mpe bana to mpe bakoko yango, bango mpe batravaille nde tomonaka bato mosusu baotravaille, par exemple na fondation Tala Lelo, Botalatala, na fondation mosusu na kati ya fondation Tokanisa, na domaine oyo oza nango wana? Question ya liboso. Ya mibale, so ezali, est ce que tomonaka yango kaka awa na fondation Tokanisa nde moto esoutenaka baartiste? Mais mingimingi ezalaka ke soki artiste esi asali nkombo na dimension mwa monene, bazwela bango banecropole, babiloko tout et consort. Ebongo sikoyo na bana baartiste wana mpe, mposo totali bien, par exemple bana ya Mondweri oyo ke, par exemple, nayebi te, eza bongo, par exemple soki bazangi mpe na ka oyo ya oluka libulu, mpo omoni par exemple lelo soki artiste ya monene akei, omonaka gouvernement, ministère ya culture et art et puis fondation Tokanisa ekoya. Ebongo bana na bango, pourquoi pas un jour na bamikolo ekoya, fondation Tokanisa ekóma ata na partenariat ata na cimetière ya moke lokola Kikole, Mbeteke, mpona kolandaka mpe bango mpona mwa libulu mpona bango? Bon, merci beaucoup ndeko. Nakemba yango la question tuni wana. Artiste moto aosala mosala, je crois même na basociété, soki papa akufi et c'est fini, hein. Na Congo, soki assuraki ye moko, tana mbongo assurance te. So mwana akufa après 10 ans, je pense pas ozonga na compagnie nekunda ye. Nandimi te. Ntango ye na bomoi nde soki yo moto osala na bomoi okufi, plutôt ozala mona okufi te, mwana akufi, bakoya balande yo. Mais je pense pas yo oza na te 10 ans, 20 ans, o mwana Charles Matufoi akufi, bake na RTNT sombeleni, o mwana asala sa kufa, c'est fini. Donc quand tu meurs, soki oassuraki te, oassure mabe ya baartiste na biso, ntango balolo Nzambe baopambola bango, bayeba kobomba, babombaka te, baliaka na taux du jour, bosala banzonzing awa ba 50, ba 20, ba 30. Mama Denise, mama Olive. Baoleka baa bato. Baza bato. Bazolelaka na kombo. Ata bamama basali projet, projet esila mpo baza bato. Projet kosila mpo baza bato. Moto asali projet individuel, amemi nga na Chine, na Gabon, bongo atiki lobi amemanga so na Gabon, amemi ka tierce personne, non, amema baartiste nyonso te. Mais projet esilaka. Mais soki eza na billet ya fondation nde basala basuivi ezali. Et puis bamama bakonzi mingi bazwaka mbongo mpo baza na pouvoir. So pouvoir eza te mpo bato basoutenir nde basoutenir, basoutenir yo te. Mais lokola toza na tokanisa différence eleka mpo tokanisa bando ozala. Mais ntango yo oza na bomoi, tobetisi te nde mundu alobaka yo moko se souscrire bombaka ta lelo bozo régner. Mais omona akoti hôpital kingani, bosunga ngai, azangi même kosunga même savant munganga pamba. Artiste, premièrement, nazongi loba ya partenariat ya artiste. Soki akufi, basa te. En principe, artiste soki akufi, ministère akokunda ye te. En principe, na ko na mboka, il faut bakunda ye. Non, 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 non. Yebisa ngai baartiste oyo bazobrille awa, tokotanga 1, 2, 3 mpona éviter les problèmes. Ngai mama ministre oza wapi? Mais soki toza structuré et puis nde toza wana ke tokendaka, tozwa badroit d'auteur na biso. Mokolo akanga misu, sokoda azali wana droit d'auteur mpo mama osala fu droit d'auteur. Mais congolais, droit d'auteur ayeba yango te. Président Chila, bien sûr. C'est Maïpele comme ça et non, c'est pour la clôture. Voilà, merci bato nyonso botala biso na bachaîne, badifférentes chaînes. Président JP Masamba, nalandi yo bien. Ntango ozotanga bagroupe oyo bandisi ba 75, osoki na 80. Très bien. Donc bagroupe oyo tout esalema après 1980, donc yo na bango otalaka bango te, parce que ntango otanga bamiwele nzoto welawela, babiloko ya kalakala, bamaboke, tout ça après ba 80, bagroupe mosusu mpe esalema. Mais tomona kondire comme so obetaka bango mwa kava na compte atokanisa. Non, peut-être comprendre nga bien te, mama Jemima. Par rapport événement. Par rapport événement, babi to reconnaître bato baviva avant biso. Tosalaka mwa balance moko ya baage 1960 na banini 60, groupe Maboke. Soki otali bambuta mutu wana, bakomi nza na ba troisième âge, bakei. Admettons, papa na biso ya Congo, na Congo oyo tozala, papa mokolo ya bato nyonso, papa Musa na groupe Maboke, aza na 83 ans d'âge, aza na plus de 60 ans carrière artistique. Babanda jour moins de babanda 61. Papa wana lelo, on souhaite pas akozala na 2 ans, akozala na une année, vie âge na ye. Est-ce eza moto toko récompense ye te? Ata azwaka carte te ya santé, toko récompense ye te? Papa tokosenge merci te? Mama Arrête Impala, mama moko apembe Impala, asalaka succès na bane 60, tokobetele merci te? Par rapport ya bato wana, soki lelo oke na groupe Salongo, ozwi deuxième groupe Salongo, bacréé yango na 75, moto akozala na mwana moke na bango aza na se ya 40 ans te, si je me trompe pas. Ndenge toyebeli bato baye sika te, moi je parle na au grand complet, ti na kobanda na bango ti soki na balipati poso olandi elombe aza na ba 50 et quelque. Masa c'est 63 ans, bajean molaye ba 50 wana. Mpo nayebi bango ti toliaka na bango, nayebi bango no baliaka bango. Domaine na ngai, nazobama domaine, nazoba Masasi, vieux aîné. Vieux aza na 73, mokolo bango atikali vieux aîné aza na 73 ans. Et puis ozwi bavieux Sonzo, ba 60 quelque, balinga ba 60 quelque, Masasi 63 ans, bango déjà ba 60, bavieux Kwedi bomonaki âge na ye, elombe nana ba 50 et quelque, ti tosoki na badenise Lipati na baesengo. Kasi bake nayebi badenise baka bambula mona badefe mindondo te, bakoka ba 50. Je te dis, bato ya suka baza na baage wana. Tokopesa bamama na mbote te, bamama bomengo bayali, bamama na mabele bazali, topesa bango babravo à eux. Soki oye lelo na groupe Nzoi, me bazalaka baage moko te. Bakokoda nzombo, okolanda kaka via kokusu ba 60, plus de 60, Nsakala 60 et quelque. Olandi mutu bango baza ba âge mo ba 60 mpo bakola ensemble presque. René Muringa ye wana abeti 68 ans, Kimbanseke. Vous voyez, so toyesi na minzoto welawela, moto akozala mokolo na bango ere oyo Takinga, non, Takinga te, Mamfura, Mamfura 73 ans. Tu vois, il faut tobeta bango bravo à eux. Par rapport bagroupe ebotama sika, na boyi yango te. Mpo so ani bagroupe wana sika bawuta na minzoto welawela, ngadiadia, minzoto welawela. Groupe ya liboso eza Chic Loyenge 89, groupe ya liboso privé. Tunanga siko groupe ya ngadiada, ngadiada ye moko azokenda ba 60. Awuta wapi? Na minzoto welawela. René Muringa awuta wapi? Atravailla mpe na groupe na biso Maboke. Bavieux na biso René Kimba nani, vieux Mangobo. Mais vieux Mangobo tia biso bayoki mpe ba 70, bapepe na 74 abandi eza arti, abandi déjà a, c'est-à-dire tobetela bapepe maboko. De ba 45 ans, baza na fleur d'âge, baza na makasi. Ya carrière. Na carrière. Mais bango nyonso omonaka so otuni meme tito abi te nga mpe nabima na minauta mpe kuna kingani nga mpe na travaille kuna. Okiti na source. Okiti bango na source, bango baza basource, baracine na biso. Voilà. Donc voilà un peu yango wana. Merci beaucoup, Junior Dias. On va clôturer. On va clôturer. Tout tenir compte ça. Tant pour président déjà, ça a une narration. Et donc, clôture les alliés qui précise. Mesure de Clément Soana Dias et puis. Voilà, Junior Dias, Jazz TV. Président, on a deux questions ou quelques suggestions à vous poser. Première question, eza bato bandeko na nga batuni awa, tokanisa okanisaka kaka bato bakufa boye boye, c'est bien, mais pourquoi président olobi awa gouvernement kokunda, ministère ya culture kokunda artiste te, mais pourquoi président na matanga nira eza nga tozalaka zalaka na yo, toakompagnaka yo, tozalaka, mais tomoni yo te na matanga mira eza, olobi ata mo moko te? Pourquoi président omonani te? Est ce que bampeshaki yo to bampeshaki yo te omonana? 10e anniversaire otyango le 12. Date mona basi. Olobi opesi bandeko nyonso invitation, mais président, yo moko ozomona te na date ya le 12 okozala na Wazekwa na stade Martyrs. Mpona biso bato ya Wele, mpona bato ya Cango, tokozala kuna. Tolobela makambo na bango te na bajos na ba ozomona te ke jour wana ezoriske ke événement oyo otindela biso baimage na baflash list. Par rapport à embouteillage. Par rapport ya embouteillage mpe par rapport ya actualité tokowela, parce que jour wana bacameraman tout bakozala na stade. Biso bato eza polémique, biso tozala na polémique. Troisième, nasilisa, président, tokanisa ezaka mpona bacomédie oyo bakokufa na Afrique bo bacomédie oyo bakokufa na bapoto lokola bande tomona mundu eri mango awo bango bakokufa na poto, tokanisa ekanisaka bango te, c'est ça. Ndenge na répondre moke côté ya confrère Junior Diaso, mpo na presse, nga moko nayebi ke nde biso nyonso toyebi, nga moko te, chaîne ya télévision, même ezala chaîne ya YouTube, même ezala chaîne ya télévision, ezalaka na cahier de charge, ezalaka na baprogramme. Très bien. Je ne pense même août 2023, soki yo okende na stade de Martyr epa Félix Wazekwa, eza na caméraman mosusu mpe okita mpo na makambo ya toka. Makambo mosusu na ndenge mabe te, Mireille, nga nayebi ye na ndenge na nga. Et puis babi, l'artiste ne meurt jamais à cause de ses œuvres. Nalela Mireille mpe na ndenge na nga, na contribua mpe na ndenge na nga, nakoka Tikali mpe tokanisa. Etikali mpe ka tokanisa ti tokanisa tokanisa ti bambolobi ya bato ya poto, mais soki otali affiche na soni, soki omoni biso, okomonaka elongi ya nani okomona na kati wana, Mangwau ndenge wana azali. Et puis moto apesaka idée, Mangwau akufi libanda, tosala collecte, tozalaki ensemble, ezalaki ngai, babaza bato nyonso baza témoin. Akufi na bato baboya na réunion na bi non non, oya akufi na poto kosala mati na bi ngai na bi totya cotisation, toke na place ya artiste, ata soki bakunda batiako na ngai, napesaki idée wana. Et puis esalama, baboya na bi bon, ngai natia yanga cotisation yango sur place, napesi mwa kolosali na ngai, napesi mongita mpe azwi. Bato bazalaki, bandeko mosusu bayoki soni, bakomi komisamisa mpo tosala activité osalaki na place ya artiste. Je le fais, tokati eza partout, tolongolaka ni ya poto. Nakoki bano na minute oyo toza na bamembre baza na poto ya bakoko da nzombo, bavie na biso Dave Mangobo, bato ebele, bajani fai, bato ebele ya diaspora baleti zuwa, baza bamembre effectif ya Tokanisa. Oyo si ya des problèmes, ayebi mbongo na nga mpo ekóma bien, ayeke kaka na Tokanisa, mpo kuna transparence ezalaka, et puis mbongo ekendaka nango dispersé mpe contre nini na suka tozwaka kaka. Donc voilà un peu pour la question na. Merci beaucoup, amis internautes. Merci à tous les professionnels de médias. Ça commence bien et ça finit bien. C'était là notre conférence de presse avec le président de la fondation Tokanisa, JP Massamba. Et quant à moi, je vous dis grand merci. D'ici là, portez-vous bien. À la prochaine numéro. Bye. Bye. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama. information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.